Bonjour, bonsoir, na balandinyo sur Trisha TV. Lelo na Trisha TV, Mama Bijou yeli bino elubu ya mbika na soso. Mbika na biso, tolamba wana soso. Fona olamba bilo na biso toza na posa ya goût, toza na posa ya tomate, toza na posa oignon, tomate ya mbuma, tomate purée, toza na posa ya poivron blanc, toza na posa ya paprika, toza na posa ya feuille de laurier, toza na posa ya maki, oyo eza mélange ya ndembi, matungulu, ail, céleri na poivron rouge. On mélange na biso yango oyo. Yango toza na besoin juste po totokisa soso. Toza na posa huile. Soso na biso tokati yango déjà, totiaki yango mai ya moto, to rincer yango après. Mai ya moto na vinaigre, sokoli yango bien. Sikoyo toketia soso na biso na nzungu. Totie soso na biso na nzungu, sikoyo tozotia ba épices na biso po totokisela soso. Totie épices na biso, totie feuille, totie poivron blanc, totie paprika. Voilà, toketia soso na biso na moto. Soso na biso emati na moto, sikoyo toke bakisa goût na biso eza jimbo aroma, eza ja na mungwa, na otia so mungwa te na soso na nga ndenge ezotoka. Tomati soso na biso, totiki yango etoka, biso toya otala yango kaka soki elengi. Wana nde tokolakisa ndenge nini tosala te tosangisa yango na mbika. Totiki soso na biso etoka. Le temps soso na biso ezotoka, tozokende komélange mbika na biso. Tomélange mbika na biso na maki. Pourquoi naza na liboka te mpona kotuta yango, na kosala yango na maki po ekangisa mbika na biso. Natie na 2. Pourquoi mbika eza mpenza ebele te, na omélange mpona kotala so ekoki te na obakisa. Ndenge na omélange mbika na biso, nazokende mpe kotia mwa sel mokie mpo ekota na kati ya mbika. Po ezala teke biloko ebeli me mungu ekoti mpenza na kati te. Natie mwa sel na nga. Mélanger. Comment déjà comment je forme le cola tout yango na liboka, mais tout tite. Namoni 2 coquilles na kobakisa pe mokie mélange na nga ya épices oyo ya ndembi, litungulu, ail, céleri, motie mwa ndambu po ekota bien na kati ya mbika ezotoka, ezala mpe na goût. Moni komika lokwa totuti yango na liboka, donc nasala nanga boye lokola liboka eza mpenza te, naza na moko eza moke makasi kozonga temps yango natiaka nanga maki po komisa yango
bien. Sikoyo nakozwa soupe na ngai ya soso nde na kotia yango na nzungu oyo na kotokisela mbika. Nazwa soupe na ngai ya soso. Soupe ya soso yango nde na kotokisela mbika na nga. Nazokata yango boye po ewumela te na kotoka kwa ndike ezwaka temps po ebela vraiment na kati. Nga na kokata yango mpenza mikie. Na kokata mbika na nga mwa mikie po ewumela makasi te na kotoka. Kata mbika na ngai. Nazo continue kotia mbika na biso. Bato mosusu mpe balingaka alia yango lokola mosuni akata yango monene. Bonga lokola na kotia yango ja na mosuni na kokata yango moke po napesi raison na nga po ewumela te na kobela po mbika ezaka mosala ifo etoka mingi po ebela bien na kati. Donc mesure nyonso kokata ekosunga yo kaka. Ma petite sœur Georgette Lumbe, joyeux anniversaire à toi, ma petite sœur chérie. Et à mon petit frère Merveille Lumbe, star notre soeur famille. Joyeux anniversaire à toi, petit frère. Zambenabiso apam de la bino. Akokisa posa ya mitema na bino. Te mama ebele po tobosa na mbika na so etoka. Soso na biso pe ndenge eza na mwa ndambo na bakisi mwa mai moke mpo na longolaki mai nango yango natie na mbika na bakisi na soso na biso. Donc totiki biloko na biso eto tokisa soso na biso bomona nde totiaki yango na moto tokalingi yango. Okoki no mpe kolamba yango bongo sans kokalinga me nga nakalingaka mpo mboshi ngolo papa bana ye soko okalingi soso te otie bongo alisepelaka nango te. Yalinga soso ezala kokalinga. Totie sikoyo kosala sauce na biso. Totie huile na biso na moto. Nazwi kaka huile oyo nakalinga ye soso. Natie huile na biso na moto. Tobandi na onio. Tia nanga mpenza ebele te lokola mbika na nga natiaki deja bepice ere nazobalusa. Natiaki bepice na mbika yango wana ezotoka ebeli nango mpe deja natiaki bepice. Tokisa ete soso na bepice donc soki otie ebele obebisi. Eza tomate ya mbuma deja bakatikati yango batie biso na boîte. Na kotia oyo ya purée mokie kaka po etelisa soupe na biso. Eza na biso na besoin ebele te. Donc juste tomate na oignon nde yango tozo kalingela sauce na biso tosangisa na mbika. Sauce na biso yango tozipi yango ebela. Tozipi sauce na biso mpo nga vraiment sauce ebela bien avant nasangisa yango na biloko. Babone na biso ya Trisha TV naosenga bino bosabone lisusu plus boyebisa bandeko basabone na Trisha TV. Mama Bijou aza na basurprise ebele mpona bino. Toza na biloko ebele ya kolakisa me tolingi bozala ebele
bo partagera ba vidéo ba commentaire na bino et ça la biso bien place oyo bomoni kezo simba te to bongisa. En tout cas toza vraiment na besoin na bino bo s'abonner ebele bo za la décide bo CP la penza biloko bien zali ba surprise eza ebele tozo bongisa pona bino hein totiki sauce na biso etoka tozongi juste après. Ya tomate na biso ebeli mai nyonso ekauki tomate na biso ebeli mbika na biso mpe ebeli bien tokolakisa mpo eza mwa partia monene kotala yango na kati ebeli vraiment très bien na kati po eza tuta nango molai ya kotoka po toke komélanger sauce na biso toke komélanger sauce na biso sauce na biso na kati ya mbika ya kuzika tomate na biso bien biloko na biso eza nango ja presque ya obela po soso totokisaki yango tokalingi mbika na biso mpe totokisi yango ebele tomate na biso totokisi donc mélange oyo ekowumela mpenza te biloko na biso toke na biso kolia neti ngai bana baliaka na bango boye na loso baliaka na bango mbika na bango na loso okolia mbika nango na fufu na kwanga ndeka osepeli kolia yango mais ndeko na nga kanika azali asepelaka ne yango boye na kwanga donc okolia yango ndenge nyonso olingi topesi biloko na biso temps etoka après tokozongela bino nde na biloko na biso tokopesa na biso yango temps ebele te bomoni huile na biso emati likolo ema mpe natyaki nanga huile mingi te natyaki yango oyo mokie ya makalamba huile na biso evandi dia likolo mbika na biso ebeli nango toke servir tata na biso mboshimolo toservir ye au conseil à maman Charlotte, maman Charlie de moi, ma maman. Mobile batielaki biloko ebele na sani alia etikala atie biloko nanga papa biso alia yango na kwanga bamama Trisha TV oyo mpe aza na fufu aza na kwanga na ye aye tolie ensemble mama Jojo Kaoka omoni huile na biso huile emati mpenza likolo
elakisi biloko na biso ebele mais oyo nango nga nalongola na ngango boye na bwaki. Mama na biso Jojo Kaoka, biloko ebele, les femmes de valeur. On a tomoni bongo mama Bibiane Masivi, mama Enen Songo, Godeli Godi, Mireille Mompuni, Nathalie Bimboa, Kani Kazadi, Ngamoko Bijou Ngolo. Voilà les femmes de valeur Bissouane. Ma petite sœur chérie Naomi Ngoma, Yaratolia Mbika, Yaya Lambi Mbika, Fatou Ntimba, mama na Venice na Délice, biloko na biso ebeli na longoli vraiment une nanga po eleka ebeliti. Donc bomoni déjà mbika na biso ezalaki bongo esengo ya kopartage elubu oyo ensemble na bino. Ma petite sœur chérie Dacia Lumbe, mama na Owen, madame Liaou, biloko ebeli. Tanya Lumbe, bomoni mbika bana balinga yango nga bana baliaka yango très bien, babenga yango white sauce neti ya sauce blanche, balinga yango mingi soki bolambeli bango mpe baosepela nango. En tout cas ndeka mama Bijou Zoloba bosabone vraiment na Trisha TV, ba surprise ebele bilubu kokanga suki kotonga, donc bosepela ba télé réalité, ba gag, ba théâtre, mateya. En tout cas ekosunga biso vraiment na moment oyo ya confinement, mais après pe confinement toko continuer kaka ko partager biloko ya bien na bino. Mon grand frère propre ya ale musila, Maman Thérèse Meno. En tout cas, vous allez décider quoi, vous partager ma vidéo, vous s'abonner, biloko ya bien zali. Tokutani bongo na ilubu ya sima, botikali bien. À suivre.